Mbote na balandi nyonso ya émission na biso lisese kati ya masolo oyo mingi tolobelaka plus de conscience tobengaka yango lisese kati na masolo. Ça veut dire tobeti lisese mpe tolobeli mwa lisolo moko mpo ya kombe histoire na biso. Lelo nazolobela mingi mingi histoire ya papa Jean. Papa Jean azalaki papa moko malamu na kati ya village moko na Bakongo. Meni fois yambo bakita mai banoya mpe pa papa Jean basengeli ba machette bakongo bato bakitaka mai bakiti oyo bakotaka zamba bakoti oyo bakendaka bilanga basali nini bakei. Meni fois basalaka bongo eloko bongo eloko rendre bango vie dure ezalaki kaka libango ezalaka pembeni na mai yango epemetaka bachasse mpo bakota zamba basebisi mwa mbeli na bango machette. Bamama bakendaka bilanga basebisi mwa biloko na bango bake bilanga. Meni fois bavandi babi non eloko ezorendre biso vie dure. Papa Jean asangisi bato abi lelo nabengisi bino mpo tosolola à propos ya eloko ezotungisa biso biso mo nyonso toyebi esalaka esarivaka na bafatigi wana toyaka nango so towuti zamba so towuti bilanga tosebisasebisa bambeli bo tokende suku kolala ezosunga vraiment te. Ebongi na biso tosala effort tozwa libanga wana oyo yaka pembeni na mai tomema tolongola yango tomema yango na kati ya mboka mpo eloko permettre soki tolingi tokende mosala maboko totyebisisebisi tokoti zamba oyo bakendaka bilanga bake bilanga. Ah, babi likanisi malamu papa Josi likanisi malamu. Ntongo moko bakiti na mai bake na mai babi lelo vraiment tozomata na libanga na biso. Babandi koningisa bandi koningisa bandi koningisa libanga ezoningana te bandi koningisa bandi koningisa libanga ezoningana te. Ah, bandi koningisa bandi koningisa libanga ezoningana te. Moko moko na kati ya bilenga azwi nzembo lelo tozomema libanga na biso na mboka esungaka biso na na mosala libanga bandi koningana. Fika mezi bazoyemba libanga bandi sani ezoningana. Fika mezi bazoyemba libanga ezoningana. Fika mezi bazoyemba libanga elongo. Fika mezi bazoyemba bazokende bamisi komata bandi kolonga pembeni na mai bazoma lelo tozomema libanga na biso na mboka esungaka biso na mosala libanga bandi komata libanga bandi komata bazoyemba libanga ezomata. Papa Jean na mosika amoni ndako na ye azwi mama revoir lelo tozomema libanga na ngai na mboka esungaka bino nini na mosala. Ah bon, ntango ezalaki na mai ezalaki ya biso nyonso. Lelo ntango omoni bandi komata ekomi penepene na ndako no ekomi ya yo non bazwi libanga moko basala nini bakitisi yango yango moninga camarade yaya leki mama ndenge nayebisa yo mingi mingi soki olingi oloba oui non non il faut ozwa mingi ya korefléchir mpo na nini nalobi oui mpo na nini nalobi non. Surtout mingi mingi biso ba bilenge ata naobela bilenge seke naolobela nga moko oyo natelemi oyo bilenge hein l'homme de plus de sagesse ebele ebele. Deuxième lisolo na biso eza ya mwano. Biso nyonso toyebi ndeke mwano aza ndeke moko mokie ezalaki na mboka mingi to nabetaka masolo ya mboka. Ça veut dire nazomemaka bino na baréflexion moko ya mosika na mboka wana. Bato bakendaka bilanga bango bakendaka zamba un bon matin bakende bo bamona ndeke mwano akufi na mai. Ah, bana mike basani balokoti ndeke wana bamemi ye na mboka. Sango sikoyo nkombo ya mai echangeaki ekomaki nkombo ya mai ya mwano. Ah, bato so balingi bakende bilanga so balingi bakende zamba oke oyo te nakende na mai ya mwano. Banyama na zamba bayoki bongo babi tien nini ndeke moko ya moke mwano aleka biso banyama minene na nkombo na siste non biso fo tosala nini tobloke totanga nkombo na biso etangama koleka. Il y a un bon matin bato bakende kaka na mai batala mboloko ya monene mpe nakomela kufi pembeni na mai. Ah, bato bamoni bongo basali nini balokoti mboloko bamemi ye na mboka. Mboloko bozwi ete mboloko tozwi ye na mai ya mwano. Mboloko kutu nyama maye nakufi nkombo na ye eyokani te. Lion abi non ngai lion lokola babangaka ngai lokola banyama bakimaka nga bato mpe babangaka nga nga so nakufi wana nkombo na ngai osani ekotangama makasi koleka nkombo ya nyama wana mwa mwano. Lobi mpe bato na mai bakende boye batala boye lion akufi. Ah, soki bato bandi kotuna lion bozwi lion tozwi ye na mai na mai ya mwa mwano. Ah, sango ekoti na za na zamba bandeke bayoki nkombo ya mwano wana ezotangama kaka koleka nkombo ya lion. Banyama basangani babi non soki bi tosala boye tokosi Tokosila, totikela kaka mwano lokola ayebani, azwi sango koleka biso nyonso, totikela ye loku lokumu kaka. Yango ndeko nalingi nayebisa yo, ndeko ya mwasi, ndeko ya mobali, nalingi nayebisa yo, bakosaka mawa na koseka te, me bakosaka mawa na kanda. Efika mezo kozala na kanda, ondo kose sentir makambo nyonso osani ozobanalize. Yango nalingi nayebisa yo, nalingi vraimen nazongiso makanisi. Omoni kaka bakomesa basala bazwi ngulu nyama monene bateka ye motakala, me soso nyama moke bateka ye na chasse. Yango mingi mingi mon frère, mingi mingi ma sœur, ntina ozolobaka no makambo ezalaka mpo ezongisa conscience na yo. Zwaka temps na yo ya koreflechir sur yo. Kolingaka te mingi mingi obeta ba histoire ya bato, lukaka mpe mingi mingi omitalaka histoire na yo, obetaka mpe histoire na yo, epermetaka esungaka bato ebele. Ndeko, omoni na vie oyo ya lelo, yeba kozala na boule, yeba kozwa temps mingi ya koreflechir. Yango mingi mingi nabenga lisese kati ya masolo, ça veut dire eza eloko moko ezosangisaka prise de conscience. Prise de conscience, ça veut dire prise conscience na yo ezali ese vocaliser na eloko moko boye. Omoni koba koba ata ye na ndako na yo, atobengani ye, komitungisa te, obule te, olala libanda, olala libanda te, parce que ata atambolaka na ndako na yo. Zalaka mutu moko boye oyo il y a des fois makambo nyonso omona ya malamu eza ya mabe, zalaka na maîtrise ya koreagir, ya mbosala likambo, zwaka ta na yo.